Mobilisation eza don na biso. Mobilisation eza don na biso. Comment on peut corrompre les gens na mobilisation mo basali un jour avant l'arrivée? On ne peut pas corrompre bato na mobilisation mo basali un jour avant l'arrivée. Ba résultat au président azwaki na COP 26 yango nde esalaki ke peuple akende eh, koyamba ye na aéroport. Les gens doivent se taire. Nous, nous sommes un parti. Oyo, ils n'ont pas de preuves. Nous, nous sommes un parti. Nous nous organisons. Nous avons amené Fatshi na pouvoir. To contribuer na oyo babengi opération 1 dollar pour Fatshi. Ngam na banda ko récolter, na banda kotika na banque moi à place. Affaire RAM. Affaire RAM, j'ai vu d'autres personnes de mon parti. Oyo lieu basalela tshisekedisme, bakomi kosalela sentiment. RAM wana peuple alingi na ye yango te. Nous sommes un pouvoir du peuple d'abord. À cet effet, de ma part, tant que gardien du temple, de la démocratie, pour arriver à une situation de paix, notre objectif, soit deuxième mandat. Parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Si nous, nous nous mobilisons, nous, l'UDPS, dans l'unité, nous allons réussir notre deuxième mandat. Mais si il y a des obabengi, ba contradiction interne entre biso, ça nous serait un peu difficile. Je demande pardon na parlementaire debout oh, peut-être langage na ngai etiaki ye mal à l'aise. Na Augustin Kabuya, na Jean-Marc Kabund, na famille ya président, nasengi bango pardon na cadre tokóma oyo tozala na paix parce que les élections c'est dans quelques jours. L'élection de Kadima à la CENI n'est pas la volonté de l'UDPS. L'élection de Kadima à la CENI, eza oyo balobi batrouvaki consensus te, il fallait baleka na vote 6 contre 2, c'est-à-dire la majorité a choisi Kadima. Fayulu asala meeting na Sainte-Thérèse, aloba ke ndenge eza boye, Félix, sépare-toi de Kabila, tu es mon frère Félix, sépare-toi de Kabila. Lelo Fayulu akomi allié ya Kabila. Oh, ça va pas tenir. Ça va pas tenir. Il y a des gens autour des autres leaders. Baza na ba comportement mo ya mabe, arrogance vis-à-vis même pas ya UDPS, mais vis-à-vis même ya président de la République. Kaneti ya Olivier Kamitatu. Donc aza na arrogance moko boye, ezopesa même pas propre akokozala la mosusu pembeni ya président Moïse Katumbi. Là je félicite bato bazani pembeni ya Moïse Katumbi neti ba Salomon Escadela, ba Francis Kalombo oyo bazosala le tout mpona komema mwa apaisement na ba tension, parce que na kati ya famille il y a toujours eu des problèmes. Donc, hein, mais Olivier Kamitatu aza na moins elo, donc, hein, tu peux manquer l'U D P S, c'est un mouvement, hein, hein, mais tu peux pas manquer la personne du président de la République, oyo aza personne mot sacré. Le président de la République est sacré. Olivier Kamitatu n'a pas de respect vis-à-vis du président de la République. Ça, on ne va pas accepter ça, nous, de l'U D P S. Donc, nous avons mis déjà mise en garde. Je vois, il a encore la mentalité, il y a la rébellion. Sa place n'est pas dans l'ensemble de Moïse Katumbi. Azan la mentalité, moi, il y a la rébellion. Manquer le président de la République, nous, on ne va pas tolérer ça. Tout cas, on dit, on dit, on combattant. Le président des partis politiques Moïse Katumbi, le président de l'ensemble, et le président Félix baza ba frère. Nakoloba ke baza ba frère na sens nini? Bakoki kozala na oyo babengi contradiction, mais contradiction wana ekoki kozala te ekoma oyo babengi séparation na idée ya intérêt supérieur ya nation. Tosalela oyo babengi maturité politique na idée ya intérêt supérieur ya nation. Toomona na ba Côte d'Ivoire ba Laurent Gbagbo bametaki Ouattara, atiaki ye libanda, mais l'heure azongi akomona Ouattara mpona intérêt supérieur ya Côte d'Ivoire. Nous devons faire oyo babengi la politique de la maturité. Topesa place te na baoyo babengi ba ange, ba ange de la séparation. C'est-à-dire il y a des anges de la séparation oyo bazolinga to relever défi majeur te oyo ya kodévelopper Congo. Deuxième point na kodévelopper eza ya diplomatie fatiste. Bino nyonso bomonaki makambo esalamaki na COP 26, une réussite ya Congo. Congo ekomi oyo babengi pays solution contre oyo babengi réchauffement climatique. Toyeba na mboka oyo kaka minerai, coltan, uranium, manganèse, soki na bete ba biloko tu batangelaka biso awa. Mais pour la première fois biso tu toyoki mpo na forêt zamba 500 millions. C'est quand même quelque chose à féliciter. Biso tosuka mingi na ba diamant, mais ba nzete forêt mbongo mo eye 500 millions pe na camouflage te. Mais na cadre toujours ya oyo babengi diplomatie fatiste, eloko ya makasi oyo to esalami, toyokaka kaka ba Benjamin Netanyahu na Israël. Non, tomona président Israël te ya yamba président mo ya Afrique so ndeni. Mais bomonaki Fatshi bayambi ye par le président israélien. Coopération ya biso na Israël, so bomoni ba américain ba privilégiaka coopération na Israël, c'est que Israël eza pays pe ya pamba pamba te. Coopération na biso na Israël, c'est déjà oyo babengi grand chose. C'est pas de l'eau à boire. Mais il y a des politiciens perroquets oyo bazoleka balobaka l'U D P S abimisaki mbongo na ntina bato bazala mobilisés. Je dois dire à l'opinion nationale et internationale, l'Union pour la démocratie et le progrès social, parti numéro 1 de la RDC, eza oyo babengi usine ya politique. Je dis usine po tobimisa bato ebele na UDPS. Donc tobimisa bato ebele so na bando tanga, c'est toute une émission. Toza usine, toa machine te. C'est-à-dire mobilisation eza don na biso. Mobilisation eza don na biso. Comment on peut corrompre les gens dans la mobilisation mo basali un jour avant l'arrivée? On ne peut pas corrompre bato na mobilisation mo basali un jour avant l'arrivée. Ba résultat au président azwaki na COP 26, yango nde esalaki ke peuple akende, hein, koyamba ye na aéroport. Les gens doivent se taire. Nous, nous sommes un parti. Oyo, ils n'ont pas de preuves. Nous, nous sommes un parti. Nous nous organisons. Nous avons amené Fatshi na pouvoir. To contribuer na oyo babengi opération un dollar pour Fatshi. Ngam na banda ko récolter, on a banda tika on a banque moi à place. Les gens ont donné des 10 000 euros. Moi, j'ai vu ça dans une banque de la place que je ne peux pas faire la publicité ici. L'U D P, c'est un parti dont les combattants basalaka sacrifice, qu'on ne vienne pas, hein, nous comparer avec, hein, les PPRD au bazwaki banque source de financement na bango. Troisième eloko na lobela, affaire RAM. Affaire RAM, j'ai vu d'autres personnes de mon parti. Oyo leba c'est la tshisekedisme. Bakomi ko c'est la sentiment. C'est notre gouvernement. Mais le gouvernement est composé. Quelqu'un peut amener une idée oyo peut-être ezokende na philosophie na biso ya basocial démocrate. Biso toya basocial démocrate, so nake mwa loin naloba toya basocialiste. La majorité de la population dont le régime Kabila a légué la misère ne supporte pas cette soustraction de la taxe RAM. Peuple azosupporte yango te. Je dis ça tant que de la République, gardien du temple. Le peuple ne supporte pas ça. Qu'on n'amène pas babiloko moko boye oyo ekoya kotikala bato banionga, batikala na batashe moko boye, lobi bapimela Fati le mosusu voi moko na oyo babengi na urne à cause ya bamesure lucratif ram wana. Peuple alingi na ye yango te. Nous sommes un pouvoir du peuple d'abord. Nous sommes des social-démocrates. Nous devons faire ce que le peuple veut. Je parle comme Tshisekedi dans le Nouveau Testament. Le peuple veut quoi? C'est ce que nous, nous devons faire. Nous ne sommes pas des capitalistes. Nous, nous, nous sommes de la famille de l'intersocialiste. Que demande le peuple? Le peuple demande la suppression de la taxe RAM. Faisons ce que le peuple demande. Tout se contredit dans les fondamentaux de l'UDPS. Quatrième point que je développe, c'est l'UDPS aujourd'hui. UDPS, nous sommes obligés aujourd'hui, malgré nos divergences, c'est-à-dire malgré makanisi na biso oyo eza ya kokabwana, de penser makanisi na biso ya penser bacontradiction na biso, etc., pour réussir fatigué, c'est-à-dire deuxième mandat, on doit enterrer oyo babengi bacontradiction na biso, nos conflits de famille. Je demande à tout, avec tous les respects, na président de la République oyo aza autorité morale na biso, c'est-à-dire autorité morale na biso oyo eza Félix Tshisekedi, à réunir les deux camps, c'est-à-dire le camp Kabund et Kabuya et le camp Wakwenda et Gibao. Quand il y a article 26, dans le but de sauver l'héritage de l'UDPS oyo Tshisekedi le père atikela biso, parce que bato bako risque babomana. À cet effet, de ma part, tant que gardien du temple de la démocratie, pour arriver à une situation de paix, l'objectif soit deuxième mandat. Parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Si nous, nous nous mobilisons, nous, l'UDPS, dans l'unité, nous allons réussir notre deuxième mandat. Mais si il y a des obabengi, ba contradiction interne entre biso, ça nous serait un peu difficile, même si nous avons des alliés. Muta kontana na nzeto aza na ona maboko. Nous devons compter d'abord avec nous, l'UDPS. C'est pour cela, je profite de cette occasion pour demander pardon. Kobanda na parlementaire debout. Demander pardon. Na ba langage misusu oyo ekoki koala etiaki mutu mal à l'aise. Na Augustin Kabuya. Demander pardon na Jean-Marc Kabund. Demander pardon na famille à présent. Je peux les avoir lésés, peut-être na ba langage. Dans les buts, tozonga na apaisement, parce que je suis l'un des mobilisateurs que le père a nommé avant sa mort. Je demande pardon na parlementaire debout oh, peut-être langage na ngai etiaki ye mal à l'aise. Na Augustin Kabuya, na Jean-Marc Kabund, na famille ya président, nasengi bango pardon na cadre tokóma oyo tozala na paix, parce que les élections, c'est dans quelques jours. Par rapport aux élections, l'UDPS qui a gagné, l'UDPS qui a gagné des élections de 2018 contre le plan machiavélique de camp Kabila, n'a pas peur des élections. Kabila a une machine à voter, nous avons dit, nous allons affronter ça. Mais n'a pas peur des élections. Mais l'UDPS ne veut pas faire des élections comme de 2006-2011. L'UDPS est prêt pour les élections avec recensement ou sans recensement. Parce qu'on nous accuse, ceux qui tosalisi tolinga towana toglisser. Maintenant, nous disons que nous sommes prêts d'aller aux élections avec l'élection de Kadima à la CENI n'est pas la volonté de l'UDPS. L'élection de Kadima à la CENI eza oyo balobi batrouvaki consensus te, il fallait baleka na vote 6 contre 2, c'est-à-dire la majorité a choisi Kadima. Mais à notre grande surprise, notre cardinal Ambongo, sur base ya basentiment tribaliste, il ne veut pas de Kadima sur base a prouvé vraiment que lui, c'est un tribaliste. Il ne veut pas de Kadima. Et le cardinal Ambongo azosala baplan, bapiège, banini, azotraverse, atraversaki, akei Brazzaville komona Sassou, le président Denis Sassou Nguesso, na cadre aexplike ye, adésinforme ye, akosa ye sur basituation politique oyo ezoleka na mboka. Vraiment, je commence à regretter cardinal Malula. Ambongo vient de prouver devant l'opinion nationale, internationale, qu'alingi mbongo koleka na Bible. Ambongo va chez Denis Sassou Nguesso. Denis Sassou Nguesso, qui chez lui, il a 35 ans du pouvoir. Déjà, il est sur le pas d'un roi. Qui chez lui, il n'y a pas de CENI. C'est son gouvernement qui organise les élections. Qui chez lui, les candidats de l'opposition à la présidence bakufaka un jour avant l'élection. Ambongo va là-bas pour aller nous accuser, donner information selon version na ye. Ekokamwisa nga, Ambongo oyo aza babengi neti mosantu, akende kofunda bato epa Denis Sassou Nguesso oyo aza neti démon. Est-ce que mosantu akoki kokende kofunda mutu epa oyo babengi démon? Point d'interrogation. Bino mo bopesa réponse. Situation à l'est. Situation de l'Est. Tant que gardien du temple, je demande au Premier ministre Sama ba mobiliser ba fonds pour soutenir ba vaillants combattants na biso ya FARDC. Il y a un problème de fonds là-bas. Et à part ça, à part l'armée kenyane oyo tosengaki bango ba apporter biso secours po to tobute ba terroriste, parce que maintenant eza oyo babengi terrorisme nde ezosalama. Ça sort de partout, on tue les gens, c'est du terrorisme. À part armée kenyane, nazosenga na mokonzi ya mboka oyo aza chef suprême des armées aconsulte oyo babengi top 10 des armées. Il y a des armées oyo baza na top 10 des armées na idée tokoka kofinir na makambo wana ya Est. On a tué les gens à Bukavu. Vraiment, mes condoléances tant que combattant de la liberté na bafamille nyonso baperdaki bandeko na bango na niveau ya Est. En rapport na budget oyo ezoya, je demande la sécurité par rapport na makambo ya Est, le social. Je demande pour l'éducation, batika koya na budget moko boye na kati batie réhabilitation ya salle ya Sénat, babudget moko boye oyo ya babiloko mo ezanga ntina, réhabilitation ya salle ya Sénat ndenge botika biloko wana. Même si nous sommes majoritaires, total éducation gratuité eza na mwa baproblème, bambongo wana, baisse des trains de vie ya bainstitution. Jamais bainstitution ekoleka bafonctionnaire nyonso ya mboka na mbongo. Il faut badiminuer. Tomona bathomas Sankara, baministre baotambola na bapeugeot. Il faut badiminuer makambo wana. À tout moment babisi Hyundai. On a combien des ambulances ici? Baisse des trains de vie ya bainstitution, baparlement, présidence de la République. Je commence par la présidence de la République, parlement, Sénat. Il faut babaisser makambo na bango. En rapport avec la liberté de la presse, armée de bâtisseurs Tshisekedi, ce mouvement politico-social na kati ya UDPS oyo ezolanda bafondamentaux baligne ya le père, bozomona le père ezolanda bafondamentaux baligne ya le père. Toza mpo na oyo babengi liberté de presse. Nazosenga balibere journaliste. La presse oyo babengi quatrième pouvoir, balibere journaliste Patrick Lokala. Affaire na ye eza avec un individu, mais ezobima neti ezopesa impression c'est notre gouvernement. Accusateur na ye, pour l'intérêt ya image ya gouvernement, a retiré plainte wana. Balibere Patrick Lokala, ezosalir image ya oyo babengi gouvernement ya le peuple d'abord. En rapport, je demande la libération. La situation de Lualaba, place mbongo eutaka, nakodécortiquer yango. Lualaba, c'est le poumon économique de la RDC. À Lualaba, eyalaki na situation oyo basuspendaki le gouverneur Richard Mouege. Intérim na ye esalamaki epa madame Fifi Masuka. Madame Fifi Masuka, lere akoti, akomi kolinga asiama na kiti, avanda libela. Akomi kozwa mbongo ya Lualaba koya kopesa ba juge corrompu, quelques juges corrompus ya cour constitutionnelle, mpo bazwa arrêté ya kobwakisa Mouege, ye avanda. Madame Fifi Masuka, en faisant l'intérim, abandi ba planification na ye wana. Là-bas, azo kokosa bato ke soki aye Kinshasa, akutanaka à tout moment na président, trafic d'influence. Madame Fifi Masuka, donc abandi planification moko boye, comportement oyo azomema na niveau ya Lualaba, c'est tout à fait la femme Jézabel ya Bible. Moi, je viens du Katanga. Madame Fifi Masuka abandi politique oyo babenga ya chasse aux sorcières. Donc bato tu bazalaki pembeni ya Mouege, chasse na bango. Nakotangela bino baka, c'est-à-dire même bajournaliste oyo d'investigation mingi baza na Kinshasa awa, bakimi Lualaba à cause ya madame Fifi Masuka, la Jézabel de Lualaba. Journaliste Ben Akeli akimi Lualaba, azali awa. Journaliste Henri Kalala Clément, Henri Kalala akimi Lualaba, azali awa. Communicateur ya Mouege Clément Kabembo akimi Lualaba, azali awa. Tout ça eza azotrake bajournaliste na marke moko boye. Madame Fifi Masuka azofragiliser même l'Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS, azomanipuler même bacadre mosusu ya UDPS na niveau ya Lualaba. À part politique na mafia, madame Fifi Masuka intérimaire, nayebi te so intérimaire azwa badécision, asuspendre oyo babengi ministre provincial ya budget, monsieur Trésor Lutongo. Monsieur Trésor Lutongo ya budget, asuspendre ye. Madame Fifi Masuka asuspendre ministre ya infrastructure Norbert Mbangu, mpo ayebisaki eke makambo ozolinga osala na nzela oyo ekosimba te. Donc azo intimide bato politiquement na niveau ya Lualaba. Lualaba eza place tozwa quelque chose. Madame Fifi Masuka azolinga asala oyo babengi élimination politique ya l'un des leaders oyo aza ministre ya mine. na niveau ya Lualaba, nkombo na ye ki, Kizangai, ministre ya mini Kizangai, Chizainga, le ministre ya mini Chizainga azolinga atya ye kote oyo azotake lisusu directeur ya cabinet ya ministre ya mine Eric Kisola azotake azotake Chizainga ministre ya mine a éliminer politiquement. Donc na niveau ya Lualaba makambo eza bongo. Fifi Masuka étant sûr de réussir avec la corruption, azolinga a corrompre ba parti nyonso lokola akomi kozwa mbongo ya Lualaba koya kopesa ba juge mpo ba valider ke Mouej akwei, Richard aza susu te. Fifi Masuka a corrompre ba parti nyonso mpo abima oyo babengi candidat unique ya Union sacrée na assemblée provinciale ba élire ye gouverneur. Mais gestion terrible, catastrophique na niveau ya Lualaba. Pour camoufler ba mégestion na ye le 15 septembre 2021 ayaki kosala eloko moko babengi eh, budget ya clarification mpo abomba makambo na ye oyo nyonso aosala. Nako révéler bino sikoyo mafia na ye si parce que on est là, on est l'œil du peuple. Mafia Lualaba, nous tous il faut toloba que nous sommes Lualaba, c'est là où ba coltan ebimaka, c'est là où makambo ezali financement, toko tolérer te mafia ezala kuna. Mafia oyo aosala nano na bandi nano na mambo ya bainfrastructure. Il y a un projet de construction ya autoroute, il y avait un projet de construction ya autoroute pendant exercice ya pouvoir ya Richard Mouej. Projet wana elingaki ya la financer na oyo babengi société Copeco, c'est-à-dire Société de péage du Congo. Na société oyo elingaki réaliser yango eza société grecque. Maka ye alongoli contrat wana na société wana, donc société ya péage elingaki ebanda kozwa bambongo na yango mpo efinanse. Ye alongoli akei kobimisa na kesi ya province 68 millions, 68 millions de dollars mpo na korealize route oyo elingaki ekute 19 millions. Leur ministre ya, ya infrastructure aye koconvaincre ye, ameki koconvaincre ye, alobi bon, naopartage, naotikela crête na société de péage kote ndambu, ngai nake kote ndambu. Kote makambo etali éclairage public na Lualaba, Madame Fifi Masuka akei kozwa entreprise Evans Congo, eza entreprise ya un Ivoirien, beau-frère ya Laurent Gbagbo, mpo batya bapoto moko boye na oyo babengi ba PVC. Donc batya bapoto moko boye, entreprise yango ya monsieur oyo babengi Stéphane Kipili. Aza Stéphane Kipili wana aza beau-frère ya Laurent Gbagbo. Neti na mboka oyo bato basala makambo wana aza te. Pour poto moko batie na combien? Poto moko ya PVC na barre de fer batie yango na, il fallait basala au moins 5000 poteaux, dont 2000 poteaux pour Kolwezi, 3000 pour d'autres territoires. Poto moko bango na société na bango ya COP wana, conseiller moko ya président mpe aza na kati ya COP wana oyo amemaki marché, kombo ne nani yango nde le président, hein, est mal entouré par des businessmen, bato ya miyibi, babunda te, bamela bagazi te. Kombo ne nani aosanga eloo te, kombo ne Dani Banza, ye nde amemaki marché wana na ide na poto moko mpo na bango, poto moko mpo na bango eza na 5000 dollars na société na bango ya ivoirien na bango ndeko ya Laurent Gbagbo, poto moko ya mwinda 5000 dollars. Au moment où société mon locale Dev Solaire ezosalisa poto moko ya mwinda na 1400 dollars. Bomonaki moyibi ya Fifi Masuka. Tolongwe wana. Events ya Laurent Gbagbo eye ndenge nini? Eye na oyo babengi prefinancement, nde basociété bayaka balobi ke biso tofinance nanu. Events wana eye na prefinancement ya oyo babengi 26 millions de dollars pour taux de remboursement bénéfice ekozala 31 millions. Donc tolobi bakozwa 6 millions 900 000 dollars mpo na bapoto na bango ya PVC oyo Fifi Masuka bakokabola na Ivoirien na Laura Banza, eh, da, da, Dani Banza na Dani Banza, eh, baconseiller bakokabola mbongo wana 6 millions 900 000 dollars. Babimisi mbongo batie bapoto moso boke Lualaba bokokuta yango ezokweya, ezokweya. Eza na makambo ebele oyo ezosalama na niveau ya Lualaba, mais pour couvrir cette mafia des infrastructures, Madame Fifi Masuka aye koinvite baconfrère na bino ya bajournaliste oyo nazo regrette fort mpo na Israël Mutombo. Succès esilaka kaka na oyo babengi na acte moko mpo ya orécupere ekozwa yo temps. Sango bato bazoyoka ye. Madame atindi jet, Fifi Masuka atindi jet bazwa bato ya bosolo na politique bamema bango kuna mpo bakende kosoigne image na mafia oyo nyonso azosala kuna na niveau. Aye kozwa na journaliste moko boye na kosala meme na bemission na ye, soki Pierrot soki nani yango wana komona na so Pierrot Luwawa, soki otali ye soki nani yango Pierrot wana, soki otali ye ndenge asalaka bemission okomona haine. Donc ye à part déontologie ayina ne déjà président Félix. Ligne éditoriale ya chaîne na ye eza dire le mal de Félix. Fifi Masuka oyo azoloba ke azosoutenir Fatshi, akei azwi deux journalistes wana na oyo afingaka Félix na sango, amemi bango kuna na Lualaba mpo bakende. C'est ça le journalisme ya Congo oyo bato misusu bakomi kosala. Toye okende na mama mafia mine minerai, ce qui est sur notre sous-sol là, poto 6. Fifi Masuka aza na coopérative mode d'exploitation oyo esombaka coopérative nkombo nango Komibakat. Fifi Masuka aexploitaka 10 carrières ya mine, ye moko aza na 10 carrières ya mine ya mabanga. Donc ndenge aza na aza multi millionnaire. 10 carrières ya mabanga na azokosa misusu keza ya famille présidentielle, azokosa ya famille présidentielle makambo. Fifi Masuka asala gouvernement parallèle constitué ya bao babengi ba conseiller na ye. Madame Fifi Masuka azosala oyo babengi politique ya chapelet de bonne intention, mais na kati aye nde cop. Madame Fifi Masuka a suspendre Norbert Mbangu qui est malgré aza ministre ya infrastructure, ye nde azalaki administrateur ya route moko oyo ba camion minene elekaka na ba minerais. Donc a suspendre ye po a remplacer na mwana na ye Jefte Masuka. Mwana ne a contrôler route wana bafutaka mbongo. Madame Fifi Masuka azwi mwana ne po asala intérim ya ministre ya budget, mwana na ye. Madame Fifi Masuka, mwana ne Jefte Masuka azosala so intérim ya directeur ya cabinet ya économie. Bomona bato nde bazwa Congo lokola affaire ya ndako na bango. Madame Fifi Masuka apesi construction ya 6 kilomètres ya bakaniveau na mwana na ye, kombo na ye Naïssa Masuka, aza pe na entreprise na ye, apesi ye 6 kilomètres ya bakaniveau, donc 1 million 500, donc kuna ezaka ba chiffre ba million. Donc bamillion kaka. Donc oyo babengi ko contrat, mwana na asali société moko boye, azwi bamaçon moko boye, apesi ye basala 6 km, mbongo ebimaka bamillion kuna, yaka bamillion, bamillion, bamillion. Madame Fifi Masuka atindi 10 personnes bazala na Kinshasa, bavanda na Gombe, na ntina baleka na émission, balobaka bamakambo. Baza deya na Kinshasa, so na hotel mo Campo, so wapi yango na Gombe. À cet instant ici, Madame Fifi Masuka, bato na ye, bacommunicateur na ye, bazongisi langage ya 1992 ya épuration ethnique contre Baluba na Lualaba, ce qui est condamnable. Toujours na makambo ya mingi, pour contrôler oyo babengi bavéhicule ya bamingi, na époque ya Mouege basalaki eloko moko boye mpona kobalance moko babengaka yango. Donc basalaki eloko moko boye, balance moko babengaka yango pont balance. Madame Fifi Masuka abotoli yango na ministère ya mine, akomo gérer yango. Bakendaka kosala facture même na nzela. Ok, bafacture ebanda kosalama na oyo babengi DRLU, c'est-à-dire neti DGRK na biso awa, Direction de recette de Lualaba mpe na antifraude. Ye alongoli makambo wana kuna, azwi deux personnes na ye moko boye, balanda bavoiture même na nzela, basaleli bango quittance, babeteli bango cachet, balekisi bavoiture ya baminerais. Madame Fifi Masuka, mpo na koéliminer ministre ya mine Tizainga, accusé ke adétourné, mpo Tizainga lokola Mouege, sans Mouege c'est Tizainga Lualaba, mpo aélimine, mpo ye azala l'unique candidat na cadre na baesprit ya ba-mp ya bacandidat unique. Madame Fifi Masuka aaccusé Tizainga ke ayibi mbongo ya Fonds de promotion pour la promotion des petites mines, ba 10 mo ekotaka wana. Ok, mbongo wana oyo alobi ke eyalaki mpona bacreuseur, mbongo wana eyala bapesaka bajeune géologue bakende koluka bazone oyo bamine eza na cadre baexploite. Tout ça eza makambo oyo Tizainga, Madame Fifi Masuka azosala kota Lualaba. Mais à tout moment aza na Kine kopesaka baconseiller misusu bambongo na cadre ya kocorrompre. Nazwa électe opinion, le peuple lualabin. Président akendaki kuna, alobi na bango il faut bavivre oyo eza na mabele na bango. Totika kolanda basourire ya femme wana na cadre. Et je suis en train de dire ça de haute voix qu'il y a une mafia bien planifiée, organisée na niveau ya Lualaba. Mpo na makambo oyo toyokaki, Denis Sesanga Longwe, Union sacrée, na osukisa tout simplement, il y a d'autres politiciens baza bapoliticien caméléon. Lelo aza jaune, lobi aza rouge, lobi aza chocolat. Mpo na makambo ya front soki ya bafayulu na Kabila, je regrette ouais fort. Comme j'avais combattu la coalition FCC Cash, la coalition, si c'est le front, si c'est quoi là, oyo Fayulu asali, Fayulu aye nde adémasqué oyo babengi alongoli masque. Fayulu, quand je disais aux gens que il était oyo babengi un lieutenant de Kabila, bato banda oloba oyo nazokosa. Fayulu nde asalaki mbuta azwa mboka oyo au détriment ya Dabomboli. Fayulu, Tshisekedi apesa mot d'ordre bato bakota na parlement te, Fayulu akota. Fayulu asala meeting na Sainte Thérèse, aloba ke ndenge eza boye, Félix, sépare-toi de Kabila, tu es mon frère, Félix, sépare-toi de Kabila. Lelo Fayulu akomi allié ya Kabila. Oh, ça va pas tenir, ça va pas tenir. Je vous avais appelé mpona kopesa bino mwa restitution ya ce qui se passe au niveau de Katanga. C'est ça la situation au niveau de Katanga. Le peuple lualabin, le peuple katangais ne vit pas oyo balobi biloko eza na mabele na bango. Donc mwana mwasi moko aye wana azo se comporter neti Michel Gbagbo, aza na molimo moko neti ya Jezabel, kombo ne Fifi Masuka. Donc c'est ça la situation du Katanga. On ne peut pas négliger là où quelque chose ebimaka. Je dis, je vous remercie.